Nanu aza na baniveau te, totalaka capacité, intelligence oyo aza nango na musique ya mboka lelo. Na bamoto to na bako bapeti oyo babetisaka musique, musique mibale 500, musique 5 8 400 te. Biso tona baniveau wana te. Wana na baniveau bapetisa biso bazombi, omoni, eya baniveau bamise mosusu ya mike mike wana, bango fo babetamaka kuna mpo bayebi eloko baosala te. Akoti studio, abimisi son, ezobeta, mais ganyela yango eloko te, il ne gagne rien. Keka ya succès, soki omoni boye moko, tokolela na biso bacommunicateur kutu oleki bango. Musique eza langue te. Même soki olandi yango, même la définition nango, la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Balobaki te ke ezala accompagné na langue moko quelconque. Bavie na biso lombo bayema na lingala pendant que baconcert babetala ba Belgique wana, il y avait que de blancs. Parce que oyebisa ngai, ayemba na kikongo, mais au moins bazwi chance ya koyemba na Ferre na Rumba Forever. Omoni, bazwi chance ya koyemba, donc il y a rien de polémique. So bacréer polémique, bacréer polémique na nkombo ya Ferre Gola nde bamesana kocréer polémique. Mais en dehors ya Ferre Gola, namoni polémique te. Ndeti nga na polémique moto osala, moto ayaka na babiloko, moto barespectaka bacondition na ye, ayaki na baautotune, eza l'autre, biso te. Butangaka kombo asali te. Barespecta papa, barespecta, aya na bibundeli na ye nyonso to atambolaka nango, parce que azosala autotune, bazoprendre autotune si na sika na Allemagne, yango azosala likolo, yango moto abetela yango kuna na Paris, yango moto asalela yango. Ayaki, ameki na Forever, mais simbika ya tete osola likolo na ye, magie. Donc là, indispensable de Ferre Gola. Le problème, c'est quoi? Ferre Gola aza un esprit ya kala, aza mpe na esprit ya kilelo et le mélange de tout. C'est-à-dire? C'est-à-dire, na Congo, biso to banda obeta na bagrande salle, artiste congo banda obeta bagrande salle européenne, mais bato baévoluaka kuna, oyo babotama kuna, bakolo mboka, basale wana bango babeta yango te, babanga yango. Ebi Buba ando abeta Zénith te, ando tala Buba azali na succès osakana te, mais akobeta Zénith, akobeta Olympia te. Mais oyo raso ayabeti ka carton, Jiba ye ka carton, Kofi aye ka carton, donc tozosakana nango. Contrat na ye esili, cela n'a rien à voir. Eloko oyo osali, soki omoni eke makambo osalaki, pierre oportaki mpo na Ferre Gola, soki eza palpable, biso moto koloba ngo. So moto akomi koloba, seke asalaki eloko te. Bolokoko officiel, bienvenue sur notre chaîne et bienvenue à tous mes abonnés. Ba nyonso batalaka nga, ba abonné na nga, bato basabona, bato balandaka Dorcas Bolokoko en direct de Bolokoko officiel. Je vous aime tellement. Partagez cette vidéo, likez et commentez. Dorcas Bolokoko oyo ya bino bolingaka mingi, na pe nalingaka bino ya trop, ya trop, ya trop, ya trop pe ya mingi. To s'abonner, hein, to s'abonner, to s'abonner, to s'abonner, to tia ba j'aime, to commenter. Ba Gaulois, ba gladiator, ba bakuka boya. Parce que awa ezalaka ndako na bino toujours nde nalobaka mingi, kuta koloba eza te. Merci mingi na kolo Nzambe oyo asalaki tokuta na bino moko ya lelo. Merci ya Lebo Mbuta Mofuniko Europe, merci ya José Makesi Kitoko, merci ya Sam Kuku nécessaire motema ya Mekuku. Un grand merci encore une fois de plus à Maman Zozona Inde, Maman Emekyung, joyeux anniversaire à toi. Et merci à Maman Elimbivi, hymne national, Hervé Mikaï, l'homme à battre, l'ingénieur. Ah, toujours mon Hervé Mikaï, l'homme à battre. Naline Rabino, il y a trop. Je suis avec K20, les gladiateurs. Et Torobeta Masolo, et en actualité, ils ont dérangé plus Bagaulois, ils ont dérangé bato balingaka musique qui a bien. Et bato balingaka Papa Hervé, au bazar au mitouna, qu'est-ce qui se passe entre Ferre Gola na bandeko na ye oyo bayembani ya Dynastie? Et puis pourquoi Ferre Gola a retiré nzembo ya Rebo na plateforme oyo abimisaki Dynastie d'âge en volume? Et puis tokokende na ngambu ya Laura Tendance. Le Gaulois baza d'accord te na art oyo Laura Tendance asalaki koya koannonce Bagaulois ke aza lisusu na Papa Hervé te. Lelo stade mpo ezala oyo ezalaki, ezalaki ye nde moto asalaki stade etonda. C'est avec 40 le gladiateur tokosola ne tobeta masolo. Romeo Mutiani, soki oza nanga d'accord, ofungoli caméra bamonelanga. K20, bonjour et bienvenue. Bonjour, merci. Bonne D'abord pour santé. L'invitation. Santé, Voilà. eza nango pepele na rythme mboka kaka. Vraiment. Na rythme ya Po toza dans la propagande. Fatshi Béton, le numéro 20. Voilà. 20 toujours, donc tokorelier ye lisusu vraiment na présidentielle, parce que tozomona moto ana compétence aza te. Koleka ye azali te. Donc voilà. Président Fatshi Béton, mon choix. Mon choix. Merci beaucoup, l'honorable Mon le Patient, le numéro 15. Mo va voter massivement l'honorable, excusez, l'honorable Mon le Patient, bana Kisenso, surtout voter Espoir Toko numéro 6. Balobi l'honorable Espoir Toko numéro 6. On a dit Espoir Bongo, il y a bana Kisenso, Funa Tomoni Bongo, la femme au grand cœur, ma Mariette Wambu, il y a Bissomoro, to voter massivement parce que balobi Funa ezalaka nde ya ye, surtout Bandal ezalaka nde ya ye. Mingi ya koloba eza te. En tout cas, tolingi bino ya to lelo. Makambo eza, en tout cas, émission ebandi. Fungola caméra, matisa volume na yo. Makambo ebandi na ndenge ya kosakana te. K20, donc okoti ono na polémique te, na actualité te. Tobanda nanu Dynastie. Dynastie. Tozoyeba te, promotion ekufi. Ferre, il faut azonga kaka kini yango mpo promotion ebizala. Tracy azokoka makambo te, aja komi kowangana mwa makambo mosusu. C'est quoi le problème avec Tracy? Awangani, awangani? Akomi deja kowangana ti abatiaki affiche ya Bexi, tomoni alongoli. Nalobi boye. Totali na nini ya Arena kuna, tomoni date nano ebimi te, mais bango ye déjà programmé que le 25. Nga nalobi, naloba boye, ntango boloba, parce que à chaque fois naleka na bémission, bozongelaka eloko moko: promotion ezosalema te. Parce que nga na mitunaka, mpo promotion esalema, balingaka tosala ndenge nini? Nde tovandi boye, tozoyoka Papa Hervé. Nde tofandi boye. Tozoyoka Papa Hervé, oyoka mwa moto kuna, Papa Hervé. Mais awa toza na bibliothèque, toza na nsima ya bibliothèque. Soki na bato moko baotya makili, eza na biso. Soki oyo olingi oyokango wapi? Et puis libanda, soki olingi, baterrasse eza te. Il faut nde oyo moko boye alekala mosusu na visa oyo azongi na écologie mpona koyoka yango. Eza mwa mpasi. Nde tomoni ata bina file ndenge azalaki, boleki boye, bina file na wewa. Mais Ferre, même na wewa aza te. Na oyebisa bato, omoni, Ferre nanu aza na baniveau te. Totalaka capacité, intelligence oyo aza nango na musique ya mboka lelo, na bamoto to na bako bapeti oyo babetisaka musique, musique mibale 500, musique 5, 8, 400 te. Biso tona baniveau wana te. Wana na baniveau bapetisa biso bazombi, omoni, eya baniveau bamise mosusu ya mike mike wana. Bango faut babetamaka kuna mpo bayebi eloko baosala te. Akoti studio, abimisi son, ezobeta, mais gagnela yango eloko te, il gagne rien. Keka ya succès, soki omoni boye moko, tokolela na biso bacommunicateur kutu oleki bango. Donc imagine, mpo na ngai, Dynastie ezoleka bien, Dynastie ezoleka bien. Promotion tozosala, c'est chaque jour déjà. L'autre fois tozalaki na Café Musique. Peut-être tosalaki vente physique ya baCD Dynastie 2 na 1. Vente ezalaki wana. Nayebi te, ozalaki au courant bien que Ouais, j'ai vu, j'ai fait dimanche, ezalaki dimanche le 19. Ose présentaki te. Biso tozalaki wana avec d'autres collègues, tosala, totekaki baCD. Et puis promotion tozocontinue, ezoleka bien, ezoleka au calme. Donc na bando obetama solo te ya babon marché, nabetama solo ya ba wileri, nabetama solo ya bakapela et tout consort, parce que so oleki wana, omona Dynastie azobeta, bazoconsommer Dynastie. Mais vente ya billet wana, tozala na vente ya billet boza kosala. Bato ya Angola baza na besoin ya plutôt ya CD, bato ya Matadi baza na besoin ya CD, Singapour baza na besoin ya CD, baplace ebele baza na besoin ya CD. Est ce que mpe moyen ezali botambola nanu na baprovince, bokende mpe kosala vente ya CD bani ya Dynastie déjà envolu? Na baprovince? Non, na baprovince, je crois bamoyen déjà eza nango disponible, parce que il y a des gens oyo baza en contact na bureau na administration ya Jet Set, oyo bazobenga de partout, parce que na Sony ye moko, omoni, Sony Entertainment aza industrie moko monene. Oyeba Singapour wana ozoloba, eza awa te na Afrique, eza ailleurs. Mais ye aza na maison ya distribution ntina basingapour wana. Très bien. Po ye aza sans limite, aza presque partout. Eh, donc il faut noter que Ferre aza na maison production moke te. Maison eproduire Dynastie eza maison monene, eza maison te. Tokoluka le mosu lokwa Mondi ba excuse nga, mais Mondi Production nde ezalaki. Omoni nga na kini, ailleurs omoni te. Le mosusu omoni, omoni na moko na France, omoni na Belgique. Mais ye eza bon, eza industrie monene, parce que baza kuna, David azalaka kuna, bapesa biso Rema baza kuna, baWizkid bazalaka kuna. Soki oyebisa ngai Akozala na balimite ndeni, mais mpona baCD, mpona bato baza na baintérieur, toutefois vous pouvez appeler, bacontact ezalaka na baémission tosalaka. Bacontact ezali, vous pouvez appeler, bakosalela bino CD, batindeli yo ti olanda place ozali, ozwi yango. Donc voilà. Merci beaucoup, K20. Tokota esiko na mwa masolo na biso. Rumba Forever oyo mpenza nayebi te. Je me demande, Mamadou Jabir, soki mpe Adumba, soki mpe Mamadou, soki mpe nani Jabir yango, qu'est-ce que tu voulais faire? Olingi kosala nini? Mettre la différence entre Fally et Ferre, tolakisa bato ke Fally aza plus que Ferre to Ferre aza plus que Fally? Je sais pas vraiment. Et K20, Rumba Forever, bino moko boyoka, bomilobela nini? Na remercier nanu mpona initiative, bien que idée ezalaki ya biso. Ah, ezalaki nde ya bino? Parce que tout a commencé na Dynastie. Bosangisi. Mais Dynastie mpe eboti ebele, eboti baunion sacrée. Ah, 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 c'est terrible. Kasi yango wana nalobi te, yango wana nazoloba, mais na remercier quand même parce que eza initiative ya malamu ya kosangisa bato. Ferre azwaki, bakombataki ye, mais bandimi nango. Amadou Diaby eza yango mpe kaka ticket moko gagnant. Boboyaki yango quelque part, mais boyondima yango kote oyo, parce que idée ya Ferre Gola ezalaki parce que musique na biso ezwaki mwa recul makasi, tozonga nsima. Omoni, po lelo bato bazoloba mingi: oh non, mposala musique bien sur le plan international, il faut koyekola langue anglais, oyekola français, oyekola espagnol. Mais nga na koyebisa bango ke musique eza langue te. Même soki olandi yango, même la définition nango, la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Balobaki te ke ezala accompagné na langue moko quelconque. Bavieux na biso lombo bayemba na lingala pendant que baconcert babetala babelgique wana, il y avait que de blancs. Ce que oyebisa ngai, ayemba na kikongo, banzembo mosusu, batexte mosusu ya kikongo ayemba. Donc ça n'a rien à voir, donc ça n'a rien à voir. Na non te, il faut langue moko boye. Bon, tozonga nano na Rumba Forever. Rumba Forever eza initiative ya Amadou Diabou Mans, Mensa, si je me trompe pas, Mensa Production. Ezali maison ya Amadou Diaby yango mpe moto Amadou Diabiri, voilà. Eproduisaki Wenge 4x4, tout terrain, bon chic bon genre, à Stade des Martyrs, l'événement à Stade des Martyrs. Bon, nga na koloba boye mpona bato bazwaka chance le mosu ekoyema na Ferre Gola esika moko te, bato mpe bakotaka na Dynastie te, po tokataka mpe bango te, po projet esengaki batete moko bazala oyo baboyaka kokuta masuwa noa. Bon, baboyaki parce que wana eza opinion na bango, ezalaki opinion na bango. Babi te, nga na kozala na projet oyo te, mais au moins bazwi chance ya koyemba na Ferre na Rumba Forever. Omoni, bazwi chance ya koyemba, donc il y a rien de polémique. So bacréer polémique, bacréer polémique na nkombo ya Ferre Gola nde bamesana kocréer polémique. Mais en dehors ya Ferre Gola, namoni polémique te. Ndeti nga na polémique moto osala. Mais est ce que Ferre Parce que nayebi artiste na nga, c'est un grand chanteur. Mais bon, batiki bar likolo. Ayembi, pardon. Babi Ferre atiki bar likolo makasi. Atika d'abord likolo ti ye, tika d'abord likolo banda kala. Ayaka pamba te, bato wana baa na raison. Ayaka pamba te, on dirait ayaka na babiloko tu na kati na ye. Moto ayaka na babiloko, moto barespectaka bacondition na ye, ayaki na baautotune, eza l'autre, biso te. Botangaka kombo asali te. Barespecta papa, barespecta, aya na bibundeli na ye nyonso to atambolaka nango, parce que azosala autotune, bazoprendre autotune mosusu na sika na Allemagne, yango azosala likolo, yango moto abetela yango kuna na Paris, yango moto asalela yango. Ayaki, ameki na Forever, mais simbika ya tete osola likolo na ye, magie. Donc là, indispensable de Ferre Gola. En tout cas, nazalaka na ntina nde napona yo, nazalaka na ntina nde nalandaka yo, nazalaka na ntina nde nasala choix na Ferre Gola. En tout cas, toutes mes félicitations. Talaka batie sikoyo, tozoluka, toyebi te. Amadou Jabir ese kobandela su Forever yango to ndeni, mpo toluka moto akokitisa bar wana, po bar eza tellement likolo mingi. Boyebisaka papa yabe batiaka na se. Papa vie evoloko, patikaka bar so Ferre patiki bar likolo, esala mabe. Te, babandela, toluka moto akitisa bar. Franc congolais nti atika likolo, moto akiti aza te. Ferre epai ye na tour na ye, atiki likolo, mais azalaka deya na bavieux. Mais est ce que apesi rumba yango mpe sens, abongisi mpenza nzembo yango selon bino bagaulois? Mais ntango olobi déjà ke Rumba Forever eza carton, c'est-à-dire Ferre azali na kati. On dirait Ferre mpenza valoriser rumba. Il y a des artistes oyo bayembi na kati, mais bayebaki te même définition ya rumba. Mais Ferre aye valoriser mpenza nkombo wana rumba, apesi elengi ya Mais ntango rumba. Babengaka Ferre Gola l'impérateur de la rumba congolaise, le capi de la musique congolaise, moto azovendre image ya culture ya mboka oyo valablement, baloba yango pamba te. Ferre Gola aza rare lelo. Ferre Gola soki abungi, lelo na bavoix, bon, nakobeta lisolo Maison Mère mokie, bavoix nyonso na Maison Mère ezala remplacé sauf ya Ya Ferre. Très bien dit là. Si, vous avez lelo. raison. Si lelo musicien nini akoya oyo baloba te: tala Ferre, yekola Ferre? Jamais, aza te. Aza te. Yeko te, na omeka te, tika nalanda ou soit nabima na image na nga moko to na idéologie na nga moko. Donc Ferre Gola aza mpasi mpona koyekola. Oyo ye moko vie na biso, Carlito Lasa aloba bi te, biso to ba grand chanteur, mais soki otali Ferre Gola, niveau azosakana na technique ya voix na ye, place alekaka biso yango wana. Sikoyo natalaka asalaka ndenge nini. Te, ayaka pamba te. Asalaka ndenge te, koyaka pamba te, ntango oya po baterana okanisa nde bato ayaka mwana eloko moko boye te. Ferre Gola, talent na ye eza naturel. Quand le talent est réel, le succès est éternel. Yango wana bato mosusu fo bacréaka babeza bavisa mpo bazongaka na actualité, mais Ferre Gola kaka na besoin voix. Mais ça vous dérange comment on a Fally, l'artiste Fally pour bazobeta arena, trois arena, parce que bino nanu bobeti ata Bercy te? Biso tobeta mpe Palais de Sport, tobeta Palais de Sport ti lelo na abeta. Toa na ese 2023. Tolobela te, naboyi te. Wana eza histoire etikala, mais 2023, Fally, histoire ya Bercy etikala malgré bato bakufa, boma bato, mais bana etikala. Na biso bakobotama, bakuta histoire yango, bakoapprendre yango, bakose documenter mpo bayeba histoire ya mboka na biso. Tout ça, analyse nga na yo le roi, bato ya mayele, deux personnes bavandi, toza mayele. Sikoyo to analyse oyo Ferre Gola nous annonce ya kobeta arena na mois de février, annoncé biso na début, si je me trompe, ya mois de novembre. De novembre, oui, voilà. Oyo baye koannonce biso 4 mois préparation ya concert, nayebi te, ya 40 000 places, on peut dire. Est ce que Ferre akoréussir to akoréussir? Bon, en fait, nga naloba boye: musique na biso, bon, lelo musique ekomi un peu différent nde ezalaki kala. Bon, batemps ezokende, makambo ezochange là, il faut le reconnaître. Vitesse ya makambo. Voilà, mais le problème, c'est quoi? Ferre Gola aza na esprit ya kala, aza mpe na esprit ya kilelo et le mélange de tout. C'est-à-dire? C'est-à-dire, na Congo, biso to banda obeta na bagrande salle, artiste congo banda obeta bagrande salle européenne, mais bato baévoluaka kuna, oyo babotama kuna, bakolo mboka, basale wana bango babeta yango te, babanga yango. Ebi Buba ando abeta Zénith te, ando tala Buba azali na succès osakana te, mais akobeta Zénith, akobeta Olympia te. Mais oyo raso ayabeti ka carton, Jiba ye ka carton, Kofi aye ka carton, donc tozosakana nango. Et puis kala ezalaki te, parce que communication bando eleka bouche à l'oreille. Donc toza na concert, ngai nayebisi Bolokoko, Bolokoko aki ayebisi Kingani, Kingani ayebisi X ou Y, topasse mpe message lobi lobi, après un mois salle etondi. Bazali na besoin 3 mois te, bazali na besoin 5 mois te, 4 mois kutu te. Ozobeta, tobeta lisola Ferre. C'est comme ça que Ferre évolue. Ferre aévoluera bongo. So otali histoire ya Stade de Martyr le 24 juin, okocomprendre qui est Ferre Gola. Omoni, donc epa na eza eloko te, même kutu ezalaki 2 mois, nga na nya na banga. Botondisa. Tolinga totondisa. Par rapport batourné bosala na États-Unis, bosala tolingaki bien. Totondisa yango, oui, tosala baplein, oui, effectivement. Na basali mosusu tobeta ya des artistes, l'un de nos artistes aleka mpe kuna, akoka akoka kotondisa yango te. Lelo abengi en salle de fête, abosani ke camp mpe baluwa yango, mais eza stade ya plus de 80 000 places. Moko oluwa yango mpo tie mariage na ye ta yo arena wana, bokoluwe mpe lelo Bolokoko abali, biso mpe tolati baveste mpe na yo arena, boluwa yango. C'est bon. Ekomi mpe salle de fête. En tout cas, merci beaucoup Kavent. En tout cas, ah makambo eza, en tout cas, Makambo oza eza. Liboso bagaulois, ils ont kozala mwana motu eza kosala mpo esala radio, okendaka makambo yango bien. Kavent, oza na yo, tobeta lisolo ya Rebo Innoss'B. Qu'est-ce qui s'est, en tout cas, partie oyo na kolinga ozala vraiment na mwa vérité, s'il vous plaît. Zala mpenza na vérité, loba na bagaulois oyo bazolanda oyo eza vérité. Po eza question ezela biso à tout moment, à chaque heure. Qu'est-ce qui se passe entre Ferre Gola et Innoss'B? Bon, en fait, ngai nakomeka parce que le fond pena ya problème, le fond ya problème, il faut nazala vraiment clair na bato. Le fond ya problème, nga pena nayebi te, mais étant qu'analyste, j'ai suivi des vidéos, des émissions et tout consort, bah, intervention ya bato. Bon, je me suis dit non, problème peut-être gros bandela awa, peut-être gros bandela awa. Bon, nyonso ebandi eza son oyo Ferre Gola asalaki na Rebo. Eza nzembo moko qui date de très longtemps, qui date de très longtemps. Parce que nga nayebi mpenza te neti Rebo, nga na okama mpo bamusike bango baosala, bautilisaka mpe autotune. Makasi. Wana oza raison. Autotune wana, parce que bamusike na bango eba de R&B là et de afrobeat et tout consort, bautilisaka balogiciel. Mais ntango nga nayoki, nga moko personnellement, oyebi na ondima te ke nzembo wana eza ya kala. Nga na buli non, bayembi na le padre mikolo oyo. Mais eza même voix. Kasi yango nalobi, yango wana oloba siko ono te, voix na nge ezalaki ya kokonda. Il fallait tobandela nzembo wana. Soit disant manager na ye abengaki, soit disant manager na ye abengaki ono te prise nzembo wana tobaki, fallait tobandela mpo voix na nge ezalaki moke, ezalaki fine nano. Sikoyo voix na nge change, il fallait tobandela. Ah, comment moto ayembi bien? Donc j'ai vite compris, bo excusez nga vraiment, mais j'ai vite compris que bazali na besoin bakotisa bo machine na bango, esala babilengi selon bango nde bango na babilengi na bango basala. Omoni besoin nango azalaki yango, mais après aye konie yango, awangani. Wana Rebo awangani. Nga naza na motu azalaka na nga, naloba makambo oyo ya boîte. Beta pembe, beta biloko. Makambo ya boîte, motu azalaka na ye, nga na otanga kombo te, aza mbasa na nga, il est proche de Rebo, mbasa na nga, il reste aussi ya Yolo. Biso na bango ya, je crois, ba référence te. Ba 4 avenue, ba 4 avenue ekaboli biso te. Napesa baka nabika ba 4 avenue ekaboli biso po moto oyo oyeba Yolo, mais fa yeba mpe kombo na ye. Yolo mpenza monene. Ah, voilà, donc c'est ça. Ye moto ayebisi nga bino, le manager qui appelait Ferre Gola, bazalaka esu na Rebo te. Rebo adémentir information abi non, c'est faux, nga natindi motu te, nakoma kotravailler na ndeko na nga, na change déjà manager, entre guillemets. Vérité eza na kati wana, vraiment biso toyebi te si c'est vrai. Voilà, ou soit eza ye Rebo, ntango amoni baconséquence nde aluki ase retire, awangana ke ye moto atindaki le manager abenga président. Donc c'est dit à ça. Ferre Gola aza artiste moko bomoni, Ferre Gola aza père de famille et puis na âge na tolonga na artiste, non, mais na âge aza na mokolo. Mosika. Okoya to bandosaka ne dans de petites choses, omoni. Oyo bato ebele baoluka. Ata mwa minimum ya respect, il faut ezala. Omoni, donc c'est tout à fait normal asilika et puis abanda kobloquer, abanda koretirer baso bato mosusu na compte YouTube na ye. C'est tout à fait normal. Moi, je le trouve vraiment normal. À part yari baretirer su ya nani? Ya bato tout, natanga kombo te. Ngai Innocent. Ya bato tout. Featuring tout asali. Alobi ya bato tout te, nzembo elo te, babi nzembo elongo ezaka yango, mais na Instagram na ye abloqué bato tout. Ndeti banani? Bato tout kaka. Abloqué Fally? Sans polémique, abloqué bato nyonso. Abloqué Rebo? Bato nyonso. Abloqué Innocent? Kende na compte na ye, alandaka lisusu bato te, alanda lisusu bato. Na biso babloqué biso. Ferre alandaka lisusu bato te. Kende na compte na ye, kocomprendre makambo nga na oloba, elakisi nga nazokosa. Papa Hervé oza mystique, atombokaka mabe, papa Hervé. Te, ye nde alingaka baaventure te, alingaka baje te. Mais pendant que Rebo azoluka Ferre Gola aza exemple na misiki ya mboka oyo. Voilà, très bien dit. Aza exemple. Makasi. Omoni, bato mosusu bayaka na bango, omona parfois on accepte. Omoni, actualité ekendaka bongo wana, wenge ekendaka bongo, musique ekendaka bongo, mais so tozongi mpenza, tozongi na bato etake les intellectuels, babilo mosusu epa Ferre oyo oleka te. Ekoleka. Et puis pendant que beaucoup de gens bazoluka featuring na Ferre Gola, soki apesi Rebo, pourquoi Rebo okosakana na Ferre Gola po apesi yo featuring? Tu sais combien de gens oyo bazoluka featuring na Ferre Gola, oyo baza korêver même photo ya pamba? Il y a même des artistes musiciens oyo baza korêver photo ya pamba ya ye na Ferre Gola. Imagine. C'est grave, ça. Donc imagine, Ferre Gola azwaki initiative wana parce que il y a des gens, il y a des artistes musiciens oyo bayaki mpona bango collaboration, il faut le faire seulement avec les étrangers. Oh non. Au échange culturel. Wana eza échange culturel en étranger, wana ekomi échange culturel. Mais oyo ya biso, toza culture moko, eza mpe kaka featuring roi oyo wana, ça peut donner quelque chose. Déjà Wera nde azalaki na orchestre wana na baFerre, atelemisi baJani, atelemisi bavieux na biso bamabiala. Eza nini? Eza featuring. Hein? Eza featuring oyo mpe bandaki baza na badroit voisin na bango, oyo bazwaka yango ti lelo na SACEM. Ezalaki mpona bango featuring, eza ke faut tobetaka na Wizkid. Mais lelo artiste atali abi non, bapetits bazobima, bana mpe bazobima. Eloko nini tokosala na bato oyo bakoremplace biso? Parce que biso mpe tozwa chance, quel que soit bafaçon oyo tokita baorchestre na biso, mais tozwa mwa chance, bapesa biso chance wana, parce que sans banzela wana tolingai tokoma mpe oyo tokomaki te. Tozwa chance wana, topesa yango mpe na baleki oyo bazoya nsima. Nde omonaki abandi bafeaturing baDeplick Pomba, il n'est pas de sa génération, mais là quand même Miel de son. Osala bengi ba Miel de Son, Miel de Son kuta alobaki yango. C'est quelque chose à féliciter. Donc babundisi yango mpo bayebi ke el boro soki esimbi eza Ferre, balobela ye. Donc balobelaka Ferre te. Na bino mpe mpe. Culture ya pays, culture eza na se oyo toza dominé de partout awa en Afrique. Très bien. Hein? Vraiment. Est ce que Kenya azalaki na musique ayokaka biso te? Tanzanie azalaki na musique ayokaka biso? Angola ayokaka kaka biso? BaCôte d'Ivoire bando ayokaka kaka biso? Bazali na baartiste 2, 3, 4, 5, c'est tout. Hein? Mais biso tozali na baartiste, osentir mpena ke nombre moko mpena, chiffre moko efanda, baartiste baza ata plus de 100 lokola na baÉtats-Unis wana. Oki omoni kingano, oki ozongi omoni kingano, oki ozongi kingano, nde biso tobanda fonctionne. En tout cas. Aujourd'hui, ce n'est plus le cas. Il faut obetela papa Hervé maboko. Maboko, très bien. Il faut obetela ye maboko mpo idée ya Amadou Diaby azwi eza lié na idée Ferre Gola. Ferre Gola ayaki nango liboso parce que dynastie a été annoncée avant même événement à Stade de Martyr à Wenge 84 tout terrain. Là, vous avez raison. Il faut bato bareconnaître yango. Donc c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Tout continuer na yo. Et tout les noms na question to tout na non to tout nyango te. Bando ba robetsa mama mabaku na ndenge ya mabete. Et alukela Jenny solution na troisième volume pour aller ouvre les choses. Non na pété hein. A pété grave hein. Pour ça commence déjà mal. Ce qu'on a oloba, Ferre Gola komi mopesi basolution. Oui, c'est comme si. C'est comme si je peux dire oui. Solution na opesa par force. Nga nalobi quand même problème oyo elekei biso na Jacki Molopwe, temps ezalaki na limite nango. Projet eza ya Ferre Gola, mais il a été produit par les Sony Music. Sony Music eza Ferre Gola moto adirige yango te. Baza na programme na bango, baza na calendrier na bango très bien établi. Mais ntango ye azwi, apesi yo calendrier na ye, abi non, artiste akingani nga limite na nga, il faut ya koenregistrer, eza limite tel, limite tel plutôt. Yo osala, il faut se soumettre, parce que ntango yo ndimi déjà okota na projet, il faut se soumettre na oFerre Gola azoloba. Très bien. Mais ntango bino bobandi bamanœuvre, donc Ferre nde faut azela bino. Jani wabi ayekini uniquement mpona yango. Ferre Gola afandaki, nga na obi Ferre Gola ayaki asunga baninga baprofite oyo bazanga banda bana ebele bazwa yango, balalaki balamuka. Omoni, ayaki atelemisa misiki na biso mpo ezalaki ya kolala. Abi non, nakenga moko, mais nakosala projet oyo nabengi bamaster, tosali mo eloko moko ya bien. Donc ndenge moko alobaki yango, esprit d'équipe, tosala eloko moko ya bien mpo na intérêt kaka ya ngai te, mais intérêt ya culture congolaise. Omoni, donc c'était ça. Soki Adjan azwaki retard, solution nini oyo Ferre Gola akolukela? Ata troisième volume. Troisième volume, tu es sûr? Le troisième volume a été annoncé. Ah, nga nayebi te. Le troisième volume ezali, toyebi. Kasi yango nalobi te, nde toyebi te. Nde toyebi, nde mpe tozoyoka troisième volume ya dynastie ezali. Comprendre, mais eza officiellement nanu te. Est ce que soki orataki déjà, nga nalobi papa, tozamoka na ntongo, soki opesi nga heure K20, nga asuka 10 heures, so na ye 11 heures, faute eza ya nani? Atiaka na nsima na. Te, so nazwi chance ya kopase émission te, akozwi su temps yamba ngai te, est ce que problème eza yanga? Te, atiaka na nsima na mwana ye, mwana mwana ye atiaka si, excuse. Alors, je ne sais pas, Ferre Gola déjà aza, omoni, nyonso to ya mabe da bakilela ye. Bon, nayebi te seke Adjani cherche. Adjani kabino mokosele yo kabino, en tout cas tozoyeba te, le Gaulois. Te, na problème eza nini? Yangi m'a dit quelque chose oyo etikanga makasi, question ya ADN. Omoni, mwana Wenge ayebanaka même na comportement na ye, baagissement. Mwana Wenge ayebanaka, mwana Wenge azalaka deux fois deux fois te. Pesa position na yo, point barre. Donc soki omokabola déjà, oke na gauche, ozongi na droite, wana c'est koza na biso te. Celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Donc c'est un peu ça. Donc babino mosusu boolanda yango, botrouve que eza normal. Quand tu es avec moi, tu ne peux pas aller. Bokabwana sele yo. Te, tokabwana sele yo te, tokabwana Poutine te. Ozomona bandeko mosusu baodémarre Poutine, tomoni bandeko mosusu baodémarre Poutine makasi. So na biloko notuna banotanga bakombo awa, ekoma esi baproblème eli. Okende kotanga nanga bato. Omoni, bandeko baza ebele badémarre Poutine. On se demande pourquoi le Gaulois, vous êtes tellement fragile. On dirait bolingi bokambola Ferre na bato nyonso. Poutine alobaki tozala focus dynastie. On dirait bino. Biso tolanda, biso tolanda album mosusu te, tolandaka dynastie. Alobi elongo bien, asepele no badisque mpe eza ebele na marché, mais ye alobi bozala focus dynastie. Biso tosala promotion ya dynastie. Où est le mal? Surtout basiliki mpo tosalaka mingi promotion ya dynastie, c'est ça. Ba makambo ya bagolo. Kasi yango natuni te, asiliki mpo biso tosalaka ya dynastie, po biso toa ebe exclusivité ya Ferre Gola, toya bato mosusu te. Wana oya te, nafanda na bandolobela actualité moko boye oyo eza lié na Ferre Gola te, c'est pratiquement impossible. Il faut ezala kaka lié na Nzembo Kabose. Kabose na Donnez-moi les cadeaux. Donnez-moi les cadeaux. Nana apesi cadeau, azwaki cadeau te na période ya Covid. Comme ça, donnez-moi les cadeaux, donnez-moi. Bagolo biso cadeau saka, bagolo bamita. Moto atindaki azwa, apesi cadeau. Moto atindaka ye ayemba, asala challenge ya homme acoustique, mais apesi cadeau. Biso moto atindaki ye, oki osali homme acoustique na yo. Ya bika bagolo. Soki mpe ozwaki problème ya nerf, soki ozwaki mpe problème ya nini, balandeli yo bien te, obeli mutu, ale suka nango Ferre Gola. Bopesi cadeau. Cadeau mpe nalinga aloba mpe cadeau oyo opesa motu cadeau. Troisième volume, troisième volume. Esimba te. Nga azo confirmer troisième volume. Esimba te. Bapichu botoko ba troisième volume. Ferre Gola so aleki, azonga lisusu nsima te. So da aleki, azonga lisusu nsima te. So aleki da, azonga nsima te. Bao babénéficie da, babénéficie oyo batikali, batikali. Voilà, merci beaucoup Kaveit, merci vraiment na bandeko tu bozolanda biso. Tokomi na biso na suka et qu'avant, dernière question na biso ezali: Laura Tendance aza, aza kaka na jet set ou ne aza lisusu te? Non, eza officiel, aza lisusu te. Bozwi ya sika? Ezalaki contrat. Ah. Ezalaki contrat. Mais asolo mpe ye moto asoli les choses, stade Martyr d'ailleurs iréussi. Ye moko. Kasi tolanda oyo. Question pose nga na question. Ya solo, dit la vérité. Laura moto asalaki parmi bacommunicateur ou bacommunicatrice. Ah, moins ce obongisi. Laura moto asalaki ke stade de Martyr eréussir, ye moto asimbaki communication yango bien. Boloko bona omoni question ezoki epe deux fois deux fois, nazo comprendre o bien te. Mais Yo moko olobi ye moto asalaki. Il faut poser bien, est ce que elle était l'une de communicateur? Te, nake na maloba na ye: ngai motu nasalaki ke stade de Martyr wana eréussir. Ce que vrai ou faux? Vrai ou faux? Vrai ou faux? Donc c'est que toni yebeka, toni ye misala ndongo osalaki. Biso na baboyi, biso biso oza te. Toni ye bagaulois. Biso biso totravaillaki te, ye nde asimbaki. C'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. Contrat ezalaka na clause nango, contrat ezalaka na clause nango. Ata nde tolobaka ke omoni, même ata na leta, na contrat babenga yango CDI, contrat indéterminé, voilà. Donc contrat wana, mais en vrai dire, eza nango kaka na eza kaka déterminant, en vrai dire, parce que retraite eyali, okoma un certain âge oyo batia déjà selon bacritère, selon barègle, ke so okomi na tel âge, il faut otika mosala, okende na retraite, il faut koma retraite. Lili tete, voilà. Donc eza bongo, azalaki na contrat na ye, contrat na ye esili. Cela n'a rien à voir. Eloko oyo osali, soki omoni eke makambo osalaki Pierre oportaki mpo na Ferre Gola, soki eza palpable, biso moto koloba ngo. So moto akomi koloba, seka asalaki eloko te. C'est poste wana na moni to pesa Marlène Kasamba mérite. Nga na koloba te, makambo Marlène eza te. Mais poste etikali vide. Ye aza Makambo Marlène, qui a dit que Marlène nde moto akoremplacer? Po ani te. Alobelaka papa. Eza proposition na yo. Balobelaka papa. Olobela papa Hervé. Te, babiso soki bato balingi mpe bato barancune makasi. Bato barancune. So ye ozali mwa Ya tikala ozala rancune na motu te. Depuis banda te, va tika ozala na rancune na motu. Esikani Marlène te, akomiki attaché Virginie ango te, eyindi. Non, eza nango bongo te. Bagole fo bayeba, contrat ezalaka na clause nango. Contrat, azalaki parmi bacommunicateur, bato babataki campagne. Atiaki mpe mwa brique na ye, azwi mwa mbeli maso, atie mwa nsima na ye na événement na salle des Martyrs, accompagné biso mpe na les chapiteaux, mais il n'était pas seul. Bino mpe fo toloba, bozali na TV, biso te tobanda koleka, tozoloba, tozobeta lolaka, mais boya, boya. Ya biso emonani te, aya lona emonani. Yayene emonani. Yayene emonani, ya biso emonani te. Merci beaucoup Kamen, nous sommes arrivés à la fin. Bambote na yo. Il fallait qu'on recadrer. Omoni, dans l'émission moko boye, je crois, chaîne sur Facebook. Yeah, Popo. Non. Soit disant cousin Fali. Eh, Popo nanu te. Nana olobela makambo ya Fiston Saisai. Fiston Saisai, comment oleka na TV, olobake bagola nyonso babawarrior? Mais des fois, des fois, quand quelqu'un dit, il faut comprendre. Fiston Saisai. Non, nalinga na ramener na raison. Yazoloba nini? Bawarrior, warrior, ça c'est en anglais, non? Guerrier na français. Mais alors, so yo lobi ke warrior eza na anglais, bagaulois bango mpe baka baguerrier, donc seke baza bawarrior. Siko so nalobi neti baguerrero, baguerrero mpe baza bagaulois, baza mpe bawarrior. Toloba bongo parce que wana eza na portugais te. Warrior wana na portugais eza guerrero, guerrier wana na portugais eza guerrero. Siko toloba bongo. Donc il faut comprendre, il faut noter mpe. Soki oyebi te, gaulois wana oyo ozoloba eza gaulois ya Empire romain te. Oyo biso tozali, biso toza gaulois oyo exclusivité ya Ferre Gola. Gaulois avec O. Le nom de Papa Hervé. Biso bakoma biso na AUT ni bakoma biso. Eza O. Voilà. Il faut comprendre. Biso go gaulois. Ferre moko azalaka Gola. Donc faut biso to gaulois wana, ça vient de mot to exista. Gola. To exista mpona Ferre Gola. Très bien. To exista mpona histoire moko te quelconque elekaka na ezalaki na Italie et tout. Non, so bino bino boye exista, bokata histoire, bos'accroche na histoire mo. Biso te, biso histoire na biso eza yango tokoma na époque ya Ferre Gola. Donc c'est un peu ça. Soki ozokoka mosala ozosala te, bamisi bazoleka yo ta, bana mike bayawa bazokende batourne. Soki na poto, omosi so ake poto, ake vacance normal. So oyoki akeyela mosu contrat nde moto ebengi, ake tourne, omona na plateau de riche. Très bien. Basi ya misali, bana mike bazwa batrophée. Donc c'est un peu ça. Donc soki olingi oya oluka mwa mosolo, oya oluka oassiste na festival oyo eza kuna, babeta na U Arena. Po liste yango eza molai na comprendre. So bamusicien bakombie yo mpo olinga so okota na kati, sala mosala na yo, sala mosala. Makambo ya Bili Kito na kotuna ngango te. Akete ya Bili. Makambo ya Bili Kito na kotuna ngango te, kotuna ngango te. Yo olia komine warrior. Mosala oyo atiki ya mama Biyomba nde na kolandela, mpo ye nde moto akoma gérant kuna. Azali so na mosala te, ebika ya solo. Mabiyomba asala effort, azwela ye visa 50 ans en Chine. Okosoka toka na biso ya solo te. Akosa bato, aza na bamagasin électroménager kuna. Eyebi nafuta combien na commerce? Nafutaka 2000 francs. Babiya ya komba petit wana kopera kuma. Est ce que motu kingani aza na bamagasin mo mibale? Abi te, o bamagasin mo toyebi eza ya Mabiyomba o oyo azalaka gérant. Abi o ya solo, oyo azalaka gérant. Sikoyo na compte wana bakotikela yango epandani mpo mama efafanda na ndako atala bana. Ata boboyi kosoutenir ye, ye oliesa soutenir ye, ye oliesa soutenir akati na solo. Dossier wana na kokota yango te. En tout cas, dossier wana etali ngai. Les gars de TikTok, rendez-vous sur TikTok. Biso tokokota ya oli oyo tokosiso zela tokomi na suka. Merci beaucoup, pesa mbote. Juge na ye po atrahir propre sang na ye, atrahir ndeko na ye. Bible elobi na biso: tu auras les ennemis, les gens de ta propre famille. Donc c'est tout à fait normal. Pesa mbote, to clôturer. Bon, napesi mbote na ngai na Ama Mwali Mobutu, mon ami, je te salue. Tonton Lala depuis Pourquoi tu Istanbul, me je te filmes, ma salue. chérie? Qu'est-ce qu'il y a? Hugues Diki Diki na Lyon, mon vieux Hugues Diki Diki, le judoka professionnel, mon vieux, je te salue. Dali Monka, le patron d'Hilaire. Ah, Dali Monka, Dali kaka. Monka, oui. Ah, ben, ben, Bana ben, Tchangu, le patron, Voilà. le patron leader. Dali Mais Monka. c'est Zola, Don Pierrot, El Campio, le gars s'agitant. Mon petit, le gars s'agitant, petit, on en a ebisa, yo, aza bombo, on a ebisa. Vraiment, Na Paris, il basi Mbondo de Paris. bazokoya na kosa te te, eh, mais c'est Mbondo mpe komeka te, hein. Na kwa déjà mpe akanga. Là, mais bio. Ise Mpongo, mission impossible, je te salue. Jimmy Baotela, likolo Nzambe na se bango. Randy Mandé qui est l'optimal, l'homme d'opportunité. Grady Chris Yongo, les grands Kigoma, motivateurs. les motivateurs. Grady Yongo. Je te salue, mon ami Maître Rodi Kebolo. Maître Rodi. Maître Bogdan Gamikala, je te salue. Je salue mon vieux monde Niayo, moi depuis Paris. Nayebi ke mwa 2 semaines wana bamakambo ya koya, mwa baparfum, mwa nini koya. Et je salue la famille Moshokora, je salue la famille CNG, et je salue ma famille, la famille Kabanga. Voilà. Paris, États-Unis, comme ça, partout, hein. C'est bien. Na Kinshasa, osala mwa moke. Voilà. Donc je vous salue. Merci beaucoup. Oyebika nde tosisaka ti. Tosambelaka, c'est ça. Lelo tosambela te. Tosambela, sala prière, tokende kaka. Car Grand Kallé a tant aimé le Congo, il nous a laissé son fils unique Ferre Gola afin que notre rumba soit reconnu partout dans le monde entier, ça autotune. Amen. Notre Padre qui est au top, que ton nom soit sanctifié par les Gaulois et les gladiateurs. Amen. Que ton succès remonte de Kinshasa et partout dans le monde entier. Donne aujourd'hui de la bonne musique que nous voulons entendre. Amen. Pardonnez aux Wangila à leur offense comme nous pardonnons à l'air commanditaire Fabi Kimpuka la malheureuse qui vous a toujours offensé. Et ne soumet plus Fabi Kimpuka la malheureuse au vertige en écrasant. Double événement de la francophonie. Stade de Martyrs, Stade de 20 mai, ainsi que Fais-moi et Fespam. Délivre Piakanabe, Zekwa et Zamboiri de l'esprit de l'orgueil et de la jalousie. Ainsi que je priais, car c'est à toi appartient la voix, les